ça ndumba kutu nan boke na mbetu te déjà son match ba fulu amour on sentir que pecho non on est moi si on a se fait et na mutu mususu basi mususu vome nyoka suayo ke yo kama lobana ye on doit te conseil pour l'examen sur libanda makambele ko na kilote poko bel estomac ko kufa 20 na lobanga nini soko ke wenze na mbonga muki ko kota balabala sosote okotika na souci ya pamba le kabla bala ngai baluka simanzela songa mbele skoba makambele na bonga mbele skote mbele skoba lingiste tiki trop azama si mukem regarde-moi ici et tu vas faux mobile faut savoir taba mobile pourquoi tu as dit que mobile azami mutu rouge ya maza za nzoto moko boy so te mwana ke bango et puis so te comme secrétaire moi si atala ndi mutu atremi yemoko o mwana ka modèle on dirait chaki ina rouge à lèvres on dit maquillage mais ki musu sekete o maka lonya baba si yango mutu nyombo basa ka j'ai des pasités est-ce que nyombo ba pesa na rabis d'abord bani ka minu rare kekele na tangawisi sekelo ni bachaka na mundongo bango zaka so ba uti boye bakuta na butu net ka banyamande basala makutu bandi makola nzala sosa mobala ndi makola nzala sika sosa mwasa za sono sosa mwasa tondi te yali akate mon so ke to tiki mwasa lié mais na bi pete ke so sambela ba monela yo ngaso na sambela so monela ngai ko inda na sino makapita ndo so na ki fait to pembeni to defend kamndenge za potinga keba to bongola motema meto mema makamba bongola motema tuna nzela nza ya nzambe. Voilà, Katassé dans vos maisons, Katassé dans vos bureaux, Katassé partout où vous êtes, vous nous suivez. En ces nets moments, on est fiers de vous, de savoir que vous allez avoir un biso. En tout cas, on a souhaité bino bon mois d'octobre, donc babi octobre, mois de motivation, mois de nouveau départ. Surtout biso pe na Katassé, babi nouveau départ. Alors, bino mo boebi kajou, énergie totale, à mesana ko sepeli sabino parce que c'est notre devoir. Et on a l'omba qui vraiment pour nous s'appelle ça fan fidèle au balingara biso au balingara Jibé Lubangi elle conforta au balingara Sidonie Sisi au balingara Kaska Songo Mutu Ambuji. Donc on est fiers de vous. Donc bozala zala wana bo continuer ko s'abonner. Voilà pourquoi na memeli bino azape mupayate boebié babenga kae pasteur John Toli a pété moko ya bino a réconfortera bino au moment où vous êtes blessé, au moment où vous êtes lésé, donc vous allez rappeler besoin il y a des conseils, il y a maté, et ça la rabino vraiment bien. Il y a vraiment tu penses qui tokutane lelo. Pasteur John, bonne santé. Santé malangu na kitoko bien. Ikolo belé ozoluka pe biso lisusu to bwakisi biso. Te nazali na ngomoni tokutani suto za izakake. Côté bozako leka na zalaki te côté ngape na zako leka bozalaki te parce que tokutani sous support to leka ni place moko tokutani donc nazali en tout cas par ça très bien vraiment en forme merci nzamba zo pambola la santé yongo de base na ebi déjà que passe aux ara déjà taille S mais le niveau couleur wa mbeli sous po comme sous métro la makasi c'est vrai te zaka ke weba ko bima sous mingi te ndenge zalaki kala ko tambana na ba moi pona kaka à la poursuite du pain quotidien na ilanga pecho si là na mafuta ngwa ba hydroquinone soki lingyo mikolango esa ko le pusio ere ko inayo ba mona ko neti fo le kana délivrance ils ont compris qu'il y a un ndo moni quand même mais à part ça ça va vraiment toujours en forme nanza mbazo ça voilà na ebi ke ba fan ya Katassé 13 baza déjà ko sepela parce que ba moni yo balinga ka vraiment trop pasteur John yebisa biso dans moi ebandi lelo okomona onde ni dans journal lelo banda tongo tiero tozali yo mutamayele mutabwanya tongo tala journal ngo omoni ondeni te journée zalaka ndenge zalaka omoni même depuis madame Naeva n'était pas madame Naeva so bazaka na lundi ti dimanche est-ce que bango zalaka par exemple lundi ti pourquoi dimanche fait ça 20 fois te hein na habité est-ce que nango na tunisera madame est-ce que zaka na janvier février na tuni on appelle ça est-ce que zaka na janvier février na habité tantôt zalaka pour ce total babia ba tokala ba nowe ba beta ba 900 ans. Or, 900 ans, on a les lots sur 9 siècles. 9 siècles, combien de générations? Mais pour moi, que Zambatika li fin kolomuki. Tant que tuninga moi, bandi tokotina moi, moi, ils en ont qu'à ndengezala. Dès que la mukana tongo, bamsu ba temple la muki ba pambolami. Présent moi na bango. Bamsu supena moi et indeli bango. Panini et tangamika sala bongo. Bamsu supena moi oyo, ba kotina cercueil. Pour tangamaki azonga l'air koki. Bamsu supena moi oyo. Bakoti mukili challenge bandi bazaki ba réserve bakoti wana baso baboti na hôpital ce qui fait bana ba ina bakoti sko na terrain ninye bandi oyebi
nde nazosongela kaka tozokende kosaproche tokota 2020 omoni nzambe aza bien miséricorde mpo sante nano toza nango tosenga yango te adefisa biso kodefisa ya nyongo lobaka chaque fois mama toye awa na mokili baprete biso koprete do oyenaki yo moko te ozokompa doki batie okotya naloba yango chaque fois landa bien mateya ezaka te babisa yo tala boye te natili kaka na mokili ndenge toza fo eteyaka biso mama moi ekomi na desa tokota 2020 ntango tosepaka na 2020 yebango age moko moko yosa nini epuisante mulongo ate eza awa ti sele tour na yo un jour ekokoma un jour mama tokolongwa na mokili oyo moi akotikalaka ndenge aza moi ndenge atelema talaka wana combien de bato moi alekisa na moi mpe na suka sanza bango autour na biso na remarkaka na 1945 ntango nataka bafilme bahitler basava kala veste na cravate elatamaka meta mosusu baboti ya biso na balingani te omwana age wana ta mosusu pere abotanga tanto azalaka na 8 ans siko meme na programme ya nzambe tozalaka me na mokili toyaka te bale ebetama oyi bale football ebetama cravate elata bare ezalaka loyenge ezalaka moyo ezalaka tala place oyo papa na mama na baza na ba 8 ans oyo babota yo nanga baza na baage ya mike baza kosakana siko tozalaka wapi mpo tokokota na mokonga bapapa na biso bakokuta na bamama babota biso mpo lelo tobima tozwa mpe maturité kokola tokoma mpeke mokili mpe biso lelo tokombe ya ndroit tokango kati te biso mpe un jour tokosundola toleki bato mosusu mpe baye amoi ke kuta fin du monde nde balobaka ye eye mais na mokili ndenge toza balobaka nini baleka mafuta batango eza na moto ndenge tozawa profite na temps oyo nzambe apesi yo na lere koprofite yango mpe na ndenge ya danger to ya fo te na ndenge bien soki mpo oyebaki te oyaki mokili selo bisengo mokili okotaki na mofumu osaki bambiasi loyenge etalinga te ya ndenge mokili edekufaka nazongelaka chaque fois moto asimba mbongo te abete bakope akute na horoscope ya mbongo ezala moke to ebele so eza deja mbongo soki asa ngindi alingi abanda bakope na ye ube nayebi te sentiment mokili ememie na bambiasi loyenge selo pour la catégorie akutana nango na challenge soki ake kwea na fo pour la kwea akomi piaka eza foti na ye te adécouvrir vie lokola kwea abike mbala nsima na kozonga nzela te bamisusu mpe na lero oyo atopesi etoli akoyoka te il faut vie ya mokili ete ayebongo zwa mayele atosa bamisusu mpe baprevenaka bango avant ntango bapekisaki na bandeko na bakamarade bapere ayokaka devia lelo asan sortira koma sain sauf mingi bakomi bapatron bauti na bafamille riche te patron ezaka millionnaire te patron eza osatisfaire besoin ya vie nzambe atiela yo na bato bapembeni na yo quand même osasortir ozwi engagement ya kosilisa badossier nyonso ya pasi ya bato banzambe atia na environnement na yo nde omoni obimi patron na marke na yo mpo moto akata po ozala patron fo ozalaka moto lokwa banani te soki deja bundi nzambe apamboli bakope obetaka ezala nzela mai kope nini wapi soki osan sortir okomi na mwa lupango ezala na kote ozoti na kisasi ezaka lupango ezala malamu ya mabe lupango so okomi na mwa place mais okotisa 100 francs ozokolisa bana ezala ekole ya malonga te mais so ezaka ekole bamaître batangisaka c'est tout suka na challenge nazopesa conseil kolekisa misu libanda makambo eleki na kilo te mpo kobela estomac kokufa 20 nalobaka nini soki okia wenze na mbongo moke okokota balabala soso te okotika na susi ya pamba aleka balabala ngai baluka nsima nzela zonga soki okota na balabala misusu mpo beta tour okoka zuwa ntango ozonga na ndako okoboma libala nzambe alekisa boto mpe na bapreuve akokanga mobali kachi 1 mois 6 mois abimi lokola ndambo ya job ata soki okoka soki oza faible ngai nakoka te ngai namoni eyindi nandingaa boye te boye ntango ngai obeta pante esili papa makambo echange nakopesa exemple moko naza na ndeko nanga moko boye lelo aza na États-Unis nazopesa conseil yoka bien un conseil particulier naza na ndeko nanga moko boye azalaka na kisasao aza kosala taximan ayi kokutana na mwana mwasi moko boye balingani na moki azalaka nango balinganaka bakomi mpe kofutela nayebisi yo aboti na ebana soki 5 soki 6 je crois bambongo nyonso akomaki kosala mpo tala kaka nde soki otie zemi fo za courage ndenge famille na biso d'abord ezalaka ozo compagne petit na nga wana propre atiaki mwasi zemi aboti na ebana petit moko mama na courage asala taxi ya masekite ti bazereur baninga balali ya zobula obi komema tu na butu ezaka combien de risque bato miso okoma tape baselo kati babotelo mbongo tu mais abunda azobokola mwasi na bana na ye na ndako esala ata ba 15 à 20 ans oyo abomba mwasi na bana mais azwa mpe bambongo ebele sese boto ekole nayebi so asunga mwasi bambongo ba $2000 ba $3000
o sentir na kisaso maman na okuta mobali moko ana makaro compagnie te maza bagarre pesa ko $1000 $2000 $3000 c'est pas donné n'importe qui moi si akanga motema va vivre puis na libala wana moi si na yo alingaka alingata mukolo moko te ba para mobali ba kutana ta na $50 bazwa azo ba no vérité famille mobali pe matoma malamu ba kipata bika bon loka mwana za kuna botana bana totika fina ba na bango so be ko musude ba ko rupe mwana ba lia yo mais sain sauf mobali wana nzamba talite pona l'exene épreuve na salani na so ba no vrai kaka na mo ba 2014 so 15 ans mobali okutana faillite moko ba senga ka te nzamba lexera biso eza ko lamuki na tongo sana siso kende kopu boy fièvre bandi au boulon lokelo ka mukemela ma compliment muko sur na poka boy e indi e comme na poka boy dans si boki na hôpital boy o za pembe total boy 200 hôpital den komela ba misusu et après balika masumuti e kwela ka ndenge kwela ndenge mukile yela ye pa ko na faux poule pas eko koma piaka a forcer boy rien eko tala ameka rien eko ba ku fasoni comment on passe maman na sengo pa na biso toke na bana pa na biso ngano ke fana pa na binote ngapena na famille na ngana ke moi ça suis bana ke na pa na bango ba fanda mobali esimbiti alongo so ndo futela ake azongi na ndako ba para ya ba para na azongi na ndako ba para mais ça te azongi na ndako ba para comme goy ake kutana moi bor mando beta ba kenda ba lufu moi ko teka mais azo sansoda ki ntikila bana na moi ko lia o santika so bunda linga bana na linga ore moi si alo batin mobali to mene minga saki mama na taka na kanga motema na be preuve pas ça mobali na ngana ndima aka susu mawa na bolamu moi ça c'est so ka ça mobali malam moi si malam na ba mbongo mobali pesa ye landanga bien nda sa sorti na ko teka makambe nda sa mata mais aliambo na lunge pa bika kiliba tala mama yo so mona famille moi si na moi si ye moko azida lobi mobali comme ça que tala bana na lobi ngano libali sili na si mobali na ngamu susu na lembio o oza pauvre wana po afi na ngati après savoir que bota bana 6 na mobali o ba kaza mobali po na ote o nonga na kokate sumu mbala nga fana ndako boye ba ake sangisa ba ndeko na renyo ba ko tikela mobali mbongo abalela kai na ba noele ka fa ba bota bana mobali pesa ki peka me se na zuma belo biloko to bota kino bana tika na mbongo wana mobala me ko landa ko bonde ba kanto kwa masekilo ko ba kanda zuwa neza moi si catégorique lobi non sur non non donc moi c'est boye mobali et puis akumo benga so mobali ya so benga mibali musuna matoya mobali chéri na soko ya zelanga ka wana ti na soko ya mobali pena sentir que awa libala bien fait libala esila mobali abeta calcul lobi tiens oh nini azongi nzamba eko sunga mobali abeta de loterie eko bima sans moi chayeba a gagné na de loterie papa lelo yo mobali akenda États-Unis mama tala mobali ndenga koma awa na zaidi ya bagarre challenger parce qu'en États-Unis maman mobali afungwama na ebisi yo mwasi ana a raté pe na zo ba occasion oyo e ko tikala ka kozonga 2 fois te yo bomi nzoto na mobali obotine bana oyo ko nié mobali likola piaka ya 2 ou 3 mois on nze moni be preuve ndamba lexera maman oyo ça ba conseil leketa makamsu ba yebisa yo lelo ba verset biblique lelo yo mobali wana petit wana frère na biso ayeko sala mariage a publié on Facebook abali mwasi mususu oyo wazaki ne awa kendaka pika États-Unis azongaka ozongopa lelo babalani tala mariage heureuse et puis baza lelo na États-Unis kuna lelo mobali soko tali staff combien de cas azotinda basomba soma même na famille to bakar pamba le boleka sumpe mapango ozomona mais mobali mwasi wana lelo to mobali ata moko asati sikoli kamba mwasi wana na famille na bango bako balukela ete bani ozana lisuma talo zaki ozona ndana mama na zebe et puis akuta mwasi yango teke vierge akutaka mwasi déjà azana bana na mi bala botafa et puis azu charge bana e baka tafa bota bana na 6 nazo bano vrai akoli si bana na depuis muke mobali muso atika ti bana bakoti université ba silisi na mbonga chauffeur mobali wana mais na suka abwa kisai nazo bano clair lelo mwasi wana vina est-ce que ça normal tala botutu tala di obolela na mulongo église ngaba cholinga nga ona so vrai ndeko nanga mukilete ya kabiso yakomoni mama soko zana mobali na yo quel que soit tingama moko bunga pete mobali escroc mibali escroc ba makambe na bunga mbele escroc te mbele escroc ba lingiste tiki trop azama si mokemke regarde ici et va faux mobali faut savoir taba mobali alumbaka par rapport à taba mobali na maso basangana ta 15 basokola ka to mona ka taba masi soin ataka propre wapi moi ça me sana moi si elle va kinda rola ina kitaba ndende avec me ya consumer
Tomona tete ba mwasi saka ba renye bela ko simba kanzo. Azo ko miso ko na kitata la basi. E ko toni ne tete mpende nga tinti donc azo cha arrangement. Mais ta mobile saka kwa. Donc na je biseki mwasi sanga na so ba no makambo frère. Na tela ka musi tela ka pourquoi so tali musi ta mobile azaka mingi mutu rouge. Ya mwasi za nzoto moko boy. So te mona ka bango et puis so te ka musi ta mwasi atala ndi mutu atremi ye moko. Omona ka modèle on dirait chaki ina rouge à lèvres on dirait maquillage. Mais na ki musi rekete o ma ke longa ba basi yango. Na so ba no frère. Même si ça moi c'est autant que le ngaba basi so ça on va pour mon au mobile libata moi tala libata moi si azana soumission mo autant je comprends maman ne peut pas périmètre ya vie faut ko yeba ndem kileken même nyoka moi si ne mobile baza on tu ba nyoka mais nyoka mobile robungete moi sur bungate vindenge ça maman mukristo ko tebiso te faux oko tonda na ba verset bible na lobaka chaque fois soko to si makamu bible lobi yango moko to yokanga ba verset nango okwa une erreur botika ko condamna ka bato o ebi bible te o asa aventurier o la prière te muto na sambela raté c'est lo yo tantôt na ko tambola na sana vérité ko le comme to kene église to ndra ba prière la minene mais faux mutu basa tela combien avala la ko déranger biso ndra église za na butu tongo fa mka mama na prière so ke bitel mo santuye mais tala na moy somo na so ba no free mais na bi pete ke so ko sambela ba monela yo ngaso na sambela so moneli ngai ko inda na sima comme ça là on a qui fait te pembeni to défendre comme ndenge za potinga keba to bongola motema mais to même makamba bongola motema tu na ntela nza ya nzambe na te so comprendre et alors na te so comprendre makamba ba wana ndio mona pesa ba périmètre on ba chaque fois libala maman ezan loko mona zo remarquer mabala partout so kota ko so maman mobali soko so lingi tingama mais tel rappel mbaini na zo linga ko landa mobali ya mbongo te pas so pesa ba $100 ba 200 o ba ba kyo ba action combien de basi ba ko na pêche mi ba la action ne banda zo pesa ba mbongo ba don ya kanti mobali yo fungola makola botie mwana ba kana ekota na so ba no frère combien de basi ba ko ba victime alanda ba $100 na ba 50 wata zo lingelo ko la pambuna ndo ba zo chapa pêcher yo maloba sukali ako zo mbongo bebisi na mwan $10 c'est quoi pour moi c'est rien bando botaka ka mwana ba mama combien de basi ba zo subir ba conséquences libala bongo baza na mise ba tormone prêtre ako sepela panza masanga na ba kambana na libanda yo mwasi ne na ndako pasi mbiso tane fiske azo contrôler osana ngone na sikenda tikela mbonga wenze ele or fo mobile fo chaka mwasi à l'aise banyama kutu bandima kolala nzala sosa mobile ndima kolala nzala sika sosa mwasi aza sono sosa mwasi tondite yali akata mono sa keka toko tiki mwasi ali so juste taka na zo bisayo remarquer boaka soso boa zolo so mobeso boaka place sosa mwasi na mobile za omona ke mbala ali akati asira mwasi ali cha tonda simalia comment banyama bazana autorité non ko to sabasi na bango maketu bakangana mapango te mayebi kino ngana mobile soso tabeti tolote akosala fier nani mais soso so boudé abi ke tenga na prêtre mwasi nga dame bande ba otala ngana ba mataba na bakoba na bambwa bamuna pinga koto na ka prêtre so banyama si bongo yo mutu pose na stratégie ko bomba mwasi bien kaka kotama na ba plainte mwasi partout ba se bele ba so bima ba victime mibali mais na binyo sote basi mabepe baza muso mona mwasi muso mona tikitoko boy langage venant nyoka ena mutu mususu basi mususu vome nyoka swa yo kyo kama lobana ye mama na so free mibali mususu mona bo nyoso salela yo langage ko pesa ebo elembisi ye abaya abi mwasi avité ato kosi ko réparer so bebisa obi libala ndeza kana mama ezana ba makamusu boko sona na mobali bo bundi bo panzi biloko ndako mais loko secret wana bimité libala ne ko zonga mene loko mususu bo bundi te obimisi kaka loko wana na munoko paf mais pasteur zela na muke elo nini ezo sala que lelo parce qu'à l'époque c'était pas comme ça mais lelo nini sala que basi ba ko supporter mi balité mi bali pe ba ko supporter basité parce que c'est tous les deux côtés au mona ke na ba mariage moi si pas ça ka mabe engalisa mobali pas ça ka problématique eza phénomène nini rage nini mais quand on peut expliquer biso na remarquer mabale ya mikolo eza mabala moko ya ba tantôt plutôt beaucoup taina bo bala na pona kaka to bala ni me bo lingo penze zati doki ba posa nzoto nde sangisi bino mais bo lingo pena mitema bo lingana kite ou bien moi so landa ki mobile na profit pona ndenga zo mbongo ngami ko na piaka yo ko safula ka bien na tingam yo landi posi na mbongo me ko kuta na horoscope osizemi ba kendo tika opposition ne ba bio lingiye oro linga kete mo landa ki mbongo tango ko na libala o sentir que ata mobala ngazo peso ba mbongo zo sama kamutu lokolo lingaka to landa ke pona mbongo o to se pena ndenge ba mito sa na so ba no vrai mona na pesa ka mwasi nanga nyoso mais comment c'est infidèle alinga yo ta landa mbongo e o ko na piège azemi
abotana ye ba ko tika ya ndima famille ba profitaka na mbongo na bango ndenge opesaka mais ye moko ko fa na mutu chaque jour bola muka soko lingaki eto oyeba ka ko lingaki ya omelo kana ko moteme na mutima ko fulfula masanga donc alingaki ote malandaki mbongo akutena yo moni wana côté ya mwasi donc moni mususu ka insolement mobala ko ya so kipete sala bo tika ngai donc ko gangela mbali donc azane donc ya so mal ko la akwa na erreur mibali misusu pe bana sujet wana alanda mwasi pona ko prouver mais alingaka été na te so comprendre alanda merci ben moi ça zana ba profit famille à moi mbongo azoko moi ne fils que bien aka papa na bango ça mutwala ou bien o biloko na peka na so na tingami pecho na Rosales or pasi ya vie ezalo kola nzala mama mutu nyoso tsoka za pia kandima ka nyoso ba proposer à sala mais après avoir que ton ando timela ba devona ba keba soko zana nzala makasi ata mikata grata na mikata bebo ko lulango makasi mais soko damo bando tondo ko timela ba defo boro le kayi mungu atoleki na mutu te faut pesa rapport so monika mutu boro fo zai mafuta belé au monde olive c'est là muke oyebi que batumsupe balobi babi na kati ya mariage faut romantisme ezala faut sens ya humour pezala faut mobile pas à doux moi c'est pas à douce c'est comme ya koluka déjà na zebse za faux na zo mano clair ba musuba catégorique oyebi soko lingi mobala lingi yo quelle que soit condition caractère yo mona okuto bato bazomona mabeli banda ki bozana kati ya libala moko kaka pano zomona ngwa sengondi ngwa sali ki bondo bozala okuta mobali mususu bato babenga ke zoba nzokande mama bolingo soki eza emonisaka bafoti te bolingo soki eza ekouvraka nyonso so dese ekomi kaka eloko deja ekomi kaka babakisa to eza dia ekomi yango te bokomi koluka kocreye na makasi or faux eloko tuti kango eza na kalme omonaka mwana moke te pourquoi récitation akanga yango makasi te me nzembo ebimi après ya komi bango ti suku mama yo lobi boye po yo yana mutu musoka dame badina pena milima fin bolingo ezalaka deja ndenge mama bolingo eza kombo moko mememaka na bafason yango bolingo eti bolingo mboka basaka je de pasi te ese bolingo mboka bapesanaka bisi d'abord banikaka minu rare kekele na tangawisi soki eloni batiaka na mondongo bango ezalaka so bauti boye bakuta na butu neti ka banyama nde basalaka yo so mona na napesi moninga bisi bato mingi baza na bambolingo wana napesi bisi nani soni akoka te mais eza bolingo ebota mpe bana te 8 mais na bapesa na bisi te nazo bano clair alongo mpe na biso makambo mosusu liboye mondingo mosusu bato monsieur yango na baka question fake mwasi na nga memanga na bolingo memanga na bolingo modele ya bandumba me na comportement basi ya ndako donc faut ezala jazer on baka chaque fois mwasi ya ndumba soki bolingo eneka ba soki akopa esimbi ba mbala moko bando bongiso bilamba ozomona okangi boye lokola sango nde nivongola gumba chemise te macha modeka olingi loko mingi tombola boye omoni ndumba bongo akatio prince makambo omona ke ndumba azaka na mo avantage so bomoni bato azo yamba ko lere nyonso ndire mutachebi na match ndumba yamba komba ine lere nyonso ko bongo omona muke na bara fandeli yo moko bani jana ko bana omona moi ja ndumba kutu nan boke na mbetu te déjà so match ba fulu amour sentir que pecho non on est moi si ye on a so vérité parce que basi ndako mingi basala kango te basi ndako ba doki na bolimbisanga na terme moi tande ko bike bozo kende bweme toki wapi yo toki est-ce que ngana za maser yo maser kote tuzo kende yo yebite ngana eza boye onde bolinga bana mike soko zate na osela yo so bakutani ora tuneli kamba yele mona na batinde wapi yo uti wenze o pondu anani yo yepe kisengi pondu mama ngani ngaka pondu te ngape na sembeli ka ba ngape na liaka masolo koti wana soko ngakene na osela yo moko zele mukoni na lisolo nini olinga bana non mais sombo ebele bana tala na ote vrai ba misusu ba pena tendresse bo yona ba chaque fois keba ba mbwa kutu ba leka batu na caractère bolingo oui ba mbwa na ba zonga ba mbwa mo ba sakana ka mo so ba so ba kutani ba osaka na ba zo ba luka ba zo pesa na ba biso ma pena mbwa mateli muninga tala ba mbwa caresse o sentir que caresse ba mbwa yango ba bosse non que to saka koto to koto ba sutika na rete so ba mi on tam tu libanga ba tuti bo sutiki na komi up na bungi teke mbangu sherman ndako o so mpa mbwa ndaki bolingo abungi komana bibemba mbwa to kutana balabala o ba tutana ba prince ezaka po mikolo ba komo longola bemba mbwa de bemba mbwa komo lokwa bili ataba po mbwa so ka kufi chance mutu tuko toka ko dame wa za yuma ba kosi lokwa kabi ba sentie bi on ataba kisasa ne koma ke bana ba kabi abutua na ze ba no frère bakozo muto ataba moko akufa depuis mardi ba cheli bino vendredi muto ataba nzoto nyonso ya mbwa bino batalokoso bilialia kana liambwa te oliambwa kisasa pyako kuteka zo liambwa sakana kisasa bakozo muto ataba bomaka mardi
bakotiango ti dimanche moto atabezalaka kaka mais bataba nyonso omoni momonaka mitutu balalisa boye bamama na mbwa bazakende obukusoka bango soki wapi yo biliali ya taba oyo so olia mbwa olemba yo okosaliaka mbwa te olia mbwa saka na krista kisasa bisa tala kisasa oyo jete luka bambwa bazaka susu kala ezali so ozotambola moke kala ezali so otamboli moke kala ezali so otamboli moke omoni ebemba mbwa otambola ebemba nyao luka ebemba mbwa na ya nyao esalaka te tu bakoma orekipere tala mbwa kuta taba yebe tiso omoni kaka mika tala kisasa mpenza na ndimi eza shala mama na bano vérité kala ezali mpo olia nanu mbwa fo babinela ngo dansi moko baluba na kotaka victoire lelo dansi wana ekufa mpo mbwa panza na Congo mobimba donc koma partala naleka kote moko boye kota gare centrale kota ndolo natala boye tala ngombe gaillard na 500 francs batokisa tala epi mabumwa mbwa karo nango minene ondire adam naleka banatala yo epi mbwa aza na mafuta moko naoloba boye mpo namona nangaki nalia me na rupaka me nalobaka chaque fois deuxième fois so nake nakolia nako ekila nini oyo oli okufi nga nalia mabe oyo balia mba baleki nga na nini toza biso tu bato mama na kota boye napemanga combien musuni 500 tielanga 3 ya 1500 tala gaya kwanga combien 300 tango bazokanga boye na mbamona bana mutu ide baninga musuni nanu ya ngombe ya mobeso ezaka na muke 500 oyo deja ya kobela mpo nyama soki ebeli soki fe esako ekiti muke mais eza na volume lokwa musuni ya 1500 ngabi te nataka bapesi bazalaki wana vie na nga vie lebla ye mpo liaka wubu nga na biyo wubu nini vie o place mbwa te vie biso toso bafana boro fort vie pele biso mpe ya 500 ngabi o mbwa abi vie mbwa te nga na biyo bo récupéré tout ngabi tie mais namonaki karo mabumwa mbwa tala mafuta elekini ya taba o bapekisaka eloko malamu kana tala na bano fe omone tozana kisasa mama kisasa bopesa mutu foti te sone kisasa ozolela yo nde oza bagarere te na kisasa faut être bagarere mama même na poto bato bakendaka wana lipe kwaka na mapata te mi bakata soki na poto nde mo ezaka na facilité jamais na beteli lisola ndeko na ngai wati mwasi azalaki na ye ti mwasi akimi ye mais mwasi azangi vi na suka nzambe alesaki na épreuve atalaka soki alingaki ye or arata lelo otala ocomprendre vi basi fo bokanga mitema bolinga mobali na condition nyonso bokuta ye na ye et puis mwasi eza na soumission mobali alingaka autorité na ye te babafu yango mobali ata osa baventure mwasi mikitisa combien de mibali bachange a partir ya comportement basi oyo nazwi biso fri omona mobali asaka mabe mwasi alobaka ta fanda nye ti mobali akomotala peti na nyokole mingi malobaka ta iyo tafundanga ta she bango te tia komotuna mpa baninga mwasi na te wana mwasi na yo mobali mpe achangea sa akende église oteyi ye mais basi alelo akende église alaki tambala ebela bible so omonike mobali te na ntongo mpo kale priere ya butu eza nde priere te ya mbwakela mobali alimioka seigneur akokoka ngai te moto azokanga tala biloko mine tala yoka bapriere échange na basi bazaka misu naki église bakende église soki église atandili puta akese kolele bandi sotraka kuta na oti église tala misu matoko le vimbi oza na matanga nini esilaka te nzambe alinga bato boye pe tomoi nakangi so likambo yango na kanda naso bano vérité na nzambe soko osalaki priere osengi fanda nye tikele siko asala yo oza nde courage tika makambo ekeni epuis kokontaka santa na mutu na yo te mpo kotya vi na yo kaka esimba te mafuta oke bamlo moso mpe ya mokili mama nzoto opesa na makambo mosu esengaka ezala lokola masumu te na ba chaque fois basango bapesa ekila bakobala te mais so balamuki na ntongo eyandukaka te eyandukaka loko bapesango bikila moye babusha ngo eza te mpo soko abusha komi péché mais eza mutu fe tuta ayelamuka 5 heures oza mobali fe telema alors pesa ngo nde bikila loko ndima ozala bongo ozala nazopesa baperimetre est ce que wana eza lisumu soko oza sango mosu oleki na couleur omoni sango mosusu esali bongo bani eza mfutema natira nzoto esengi eza lisumu te ekokoma lisumu soki eluki mwasi loko eluki mwasi te eza péché te eza nzoto ndenge telemi nazoba no vrai yo monaka bolinga miseke tete balandanaka ti bakomi kotaba bandimi riske aliwa pembeni na bato mpo na bolingo alandi sheri na ye ozokimanga par rapport a quoi okoya aloyo na ndako alandi sheri na ye uelema difficulté kobana tour ya mikolo bakoli bie te fondation mpe eza makasi so tomela baquaker babiloko ebele ntango mpe ezalaki bien bapapa basala misala moko ya malonga te mais ozotouche salaire ozoliesa ndako nyonso lelo kolisa ndenge ekoma manka omona bana bazokola deja natalaka mutu moli bebe moko ya 3 mois bazolese mai ya mungu ana fufu mwana 3 mois mai ya mungu ana fufu ozoma dia bariske wana eza fondement mabe bato ebele bazotama na gisasa bakosi ba 15 14 tia ependa thermomètre ya miliki na mpeka longolo komona banda kola tia komona ba 10 mais la miliki elekata 3 manzanza te ba 15 grammes ozomona ke mwana azana bamanka azo banofre wana mpe moko ya makambo kolia ope ya danger tani tia wana kisasa kolia mabe tolia kata mosu omeli ntina ntongo tiango nini
tantôt timoro yobiti ya rouge na lipa mate so ba kutu na tia miliki eleke la base o tia miliki ozimbongo yo kuba kuna kope donc na ba no makambo frère ah kutu na sasa mateke kuma lokola lixor biloko wana ba pays monsieur ça loko moko facile à part ça so time mususu nzala na noleti na tongo okoma pokwa kotambo zo tambo ka batumbi pine solanya na balabala tu contribuer na malade parce que bolé za na Congo partout comment le ba locataire boza 20 personnes mais toilette moko ya kota bi mais ba toilette mabulu onye kitana kabini lokola ba lokola ki bombe ki ditum ki o ma lokola ndengwana siko bola wa zela muno na ba no makamba solo e contribuer ka mama toza na makamba susa nzambe tata combien de balabala qui sait comment lokola donc balabala surtout otondo beta babali comment lokola mai faut sotaka kotambo na ko sote ba kia na zo ba no makambo nike mama en tout cas na zo ba vérité si ba zo kufa ça va enfuter matenga ba blocage hotel on va côté la plupart des conjonctures il y a vie et maintenant on va diffuser on va et puis maladie ceux qui attaquent ceux qui ont anticorps faible faut couper la jeune me souffre na non ba jamike ba mi continue à casser ba via l'auto et puis là la jeune va faire des petits colo à 15 l'auto moi comme tu comme ka o agege on na milanga ba o pire oui ba o pire on ni ke on ya o ya mai ya o ba canadien ba spain ba man on na ba ko cha on na mtoto mbola na mulanya mu ya mai ya o pire comme ça mais la o pire so on dit à chalo to konaka o raccourci quoi ni bien cher so biloko wana te so contribuer na maladi ba mona ko la sentiment yo moni génération ya turo tozo le kambangu mba mama na zo te ya offre nde bere yo moni photo bongisa photo eza ya bango mais bango pété de photo bongisa moi eloko moko batuye so ko za la l'aise mais ko luka vie comme un effort na biso moko mais cause ya ko taba tuye so kimia eza cause ya bakonza mbo nete malamu mingi na président Fati a côté fait on va savoir surtout ba ka président Zambatinda ka mais to moni quand même exemple mpe na président Fati moi un peu exactement na flatter pour pas côté la flatter président to moni moi un plus on dirait comme si moi et moi différent o ezaki lokole zanga ki muke azo memango ozo mona c'est ça maman to senge bomengote bomengo ko za l'effort na biso ndenge ntamba tia na destinée mais droit ya vivre tu vas s'en sortir fais ça là exemple ko za ndako boza 8 c'est moko azata journalier na ki journalier ka makaro compagnie so tini mbonga wenze zo ko kabino nyonso ndeto mwana ba pays mususu mais awa boko za la 3 bo sala mais boko satisfaire batu 8 na ndako te o mona mutasala ka mazo diminuer chômeur ajo munene so mutazo sala bozo komisa atika yo salaka bima tongo songa poko ko kata na nzambe komisa ko kata be pa o kata no kwe baloki ete misala ba chino na bendia o eleki pasi ozoko ta 6 on dirait commandement type ko ça minde ku États-Unis ba pemisa ka bisango ba nord ba ko mebe États-Unis oya biso ba zo tindo pende kwa nemto kwa fimu na mukongo ozo mosoko de kambe mba moka bisenga pasa to sana butu tu na butu na osala boye pasa na nyandimba mukebwe mbata na yoka na mukongo pasa sana ze mutatacho na ngana kwa penda VC nana nyatinga libane et puis libana mwana muke mama ne baka ya mbata na surtout que mnani nande parce que ke ba yo longo musala pasa na bima na tongo mukoki donc comprendre kaka congolais omoni biloko na tuma mokolo banene so ka sali réaction balongo na musala ko sali pawa donc na vika na ba chaque fois to pia ba tunanu fotite nzambe atiki biso to vivre lingi biso bote ko kota na para nzambe to te ya ba to bongola mitima mais to kota ba vie privée te pote makambe kuta na bango te na jijaka kimuyibite na pexaka miyibi mais na lingaka miyi na pexaka kimuyibi mais na lingaka miyibi ye ayibi tanto kosi na yo yabite na ba chaque fois mais na pexaka pe ndumba te na boyaka kindumba mais na lingi bandumba po ba sabikela manzambe yo mutro bakaona kili na to bato bale kifuta siko nzambe soki masumu esalita ndaka ya ndenge ni ya benga maka so masumu esa ayako balolo na ba chaque fois mama c'est to sana moya 11h to pelisi 10 projecteurs aux en valeur mais c'est to komika butu pesa ta limite moko mukuto mona ke moto pe place mulule eza nzamba singi limere ya pete ya baninga na yo siko bino boyeko te ya bokumde ko chicher oh yo tengai te so yo ko de na lifelo yo masumu le 4 km make les atena mona mfutemano depuis bakoko or bibe lobi yo so kutu so mbala moko comment mutabongo ni motema mbala moko komso masimu na kala faut enseignement mingi kaso moni mutapangola mite asana libabe te libabete tanta me pesa kana l'air nango mama na zebisa yo matunga ko selo lisuma mfutema te to tika nzama mamkude soki nzamba ya biso nyeso lelo se ya beta tolo kende ko le bai obi passion kala mama na fait pas de tikele mai ba bima boye même terre sa participer na contribution c'est ya terre so mona pamba donc vous le beta ka yamba ka nyosha ya quartier le quoi chef du commerce obi ke terre sa ko la chef du quartier akongola mai mai terre se ya ka oya mama mandoi boko tana terre sa memi bango ti ya tringi bangona terre sa munena balabala oya balabala bite teke boka bangona mai ya nji ya nini mai ya mai matete to mai matete ko yamba zira rapport akomi abitenga na ketikela ngo kalamu acha ketikela ngo tina kalamu kana mabite to kota na lettre na mai ya nji
Aka koti demande à l'autre manji. Manji la yambia jeu effectif aye autant de litres. Teke boka bango na fleuve. Amemi bango tinzela kingabwa akomi na côté ya baramota soki wapale. Atindi ki mai. Fleuve azir rapport na yambi OK na kongola ki ya kwa mutu. Na kongoli mai ya ruki na kongoli mai nandali. Toke ba Congo. Voilà quand ici groupe la tini mukolo wana. Ortera c'est na bina quartier on a qui pas contribuer na mai. Il y a ça quoi chef du quartier. On va tambo kenetina océan ba kutana le. Tamba kota no océan dondi na mukilike ngane mai munene. Or ba tomona kampasi ba kalamu na ba terrasse. Ke bana fi. Voilà. Donc comme une souka mais question sur ça pour na souka na Pasteur John Mikolo yo bande on a biso ba na Congo précisément. Guerre mutu na bandeko ba na libanda mboka. Donc bandeko ba na libanda mboka ba oseka bato ba na Congo ba bike mboka pasi tout ça so ke prototé au raté vie. Bande wakini pe ba o répondre bango atako ke prototé kini ya kitoko. Moi eloko wana ezo sala bien te ezo déformer batu. Conseil ni ko pesa. Ke ngelo kana ko sikoyo vraiment non ndimite ba congolais na moment to so ba ko le ko ko. On ba na bino chaque fois na ba kibo. Quelque chose discussion tous à la moment comme comme ça. Oyebi na ba kitfa ko tous na bolingo ba fourmi bazanga mission ko kota lola. Ba fourmi bazaka wana ta bomi muninga na muto ko te mandat d'amener fourmi bomaki muninga to kota prison bomaki muninga fourmi azate. Mais comment ba nyama loko ba fourmi bazaka na mawe ya baninga na bango ba nyama soki ba bundisa mona beche mingi atikara na. Mais soka bomi pe muto ko te kacha azate. Mais ba fourmi ngo petaka so bazo bunda. Comment ça moni di papa nzindi to pese kufa ba moni batiki na baga. Comme communauté. Maman, leko simba kunangana simba toke na ndako. So ba moni le kikilo ba ko tsaka dossier ba kebenga quartier mumba yego mema. Ba kene ko mona rapport hein. Deux fourmis bazaki na rando dikola pona ko dia ba sesi inya ba lesi quartier mubimba. Comment ba nyama ba le kabiso ba tutosa na miso ko ta lola na boboto. Donc le kilabanga. Maman zo tema kama nike. Bilo exemple mususu après ko na détail. Bo chama kama na pembe. To zonga na makambo eza nécessaire. To mina kubila suka age soki. Na cimetière ene salakati. Na cimetière okuta jamais oya imi onga bakuninga na marbre yo bakundio na mabele lokwa bilanga nde batombo kwa tika proba te mowe nyoso sa mowe. Comment qu'on est-ce que batanda ba woi ba sona ka te me biso na mukito to ba pake sanga te. Mutomta respecter couleur la vie nzamba chela ye. To kotika la kokokana te me to za batu. Nzamba ko benga ngana za mukolo me na ngindi mukele ka binda fa. C'est ça. Ya moto ko 5 kimia na ngeza ndenge nzamba chela ngese lokate bibi nanga. To pesa vie forme mutomta midinga. Courage na vie avant nzamba za biso nyonso. Koseka na peso bozana lokwa na botika po biso to za carte électeur moko. Peye saka moko to za biso tuba na RDC. Eza la Congo Brazza, eza la Gabon, Libreville, na ba Cameroun wapi na ba Luanda, to za biso tout africain. Et pour na rater ngana ko bala Congola Brazzaville, Congola Brazzaville ko bala Gabonais ko bala kinga eza na normal. Comment que tu vas africain musu bala mindele meza na normal. Mama, to tika ma kamana mi kimbe za ba leçon di eza maselo moko ya. Comment ba maselo moko eza na sensité. De bozo msa mukidisima, comment mindele ba comprendre vie par rapport à biso. Et puis so ba noir comme tu kana en mindele ba sana en mindre ba comprendre vie pas sur tout monde na mindre ba les camps de vie ba 1800 na trava kana ba guerre 40 45 mais somo mindre ba zo tondra ba kamio to somo atana ba bisi lelo mindre ba tangola makolo na sécurité histoire mindre te ya biso comment mindre to ba moneke loko ba litoko ci cette monde ni mundela ta ba yokani ba ngona ba ngonde ni ba swani ba chaka ka mesa ba traité dans la vie pas bike ba mona makambo wana biso ne ba kizengi ba zo ba te ba te mindre ba manipula ba biso trop pour mutu mwinda ta tanga mingi defa mundela zaka na complexe moko na iba kate omona sa au kunda kote la mundela tika mutu ne muninga ne mutu mwinda ozo mona ndie to zamile ki jalousie wana ozo eloko mo pesa muninga na progresser o boy faut me pesa étranger a progresser mais yem ndeko na oti olika ndeko na tika la kolela lela asa bisenga senga mais libande maka prêtre so omoni bongo so posa na sana ngota ezate donc omoni bozo kufa avant vile mbi bozo temaka mulili fufu ngola je kala te to la mutu robete la tolo mukilitolo azate ya on va peine vu ko cheke ndika na batute ça la courage tika ba seke za témoignage ngelo ko simba ofana nye mama ebele lelo sana bande ko mususu bakoko benga te na téléphone soni ba yebo baluba on comprend mais ngato benga bona na répondre à ma bête donc ça comme si rien n'était to ko solo na tout ma ka mususu kati ko mena bike oyo batute mutu mabe soli saye mais sana dar ko sana ko tsoku na linga batu nyoso me ko sepana batu nyoso te quelque chose bande ko no propre so mona kembe bambe ba china frame keba na bolingo ya Jiga wa ya moto pas sa business sur bate kayo ça la attention voilà on bote photo kabwana mbote saka na pesi mbote na yomoko ndoko William Anono papa na 14 enfants batiko na Strasbourg vraiment coup de chapeau so le lobo komona biso nzamba sungi grâce à William Anono
toi ça frère nanga moko vraiment et bien pena na poto numéro 1 ya batutu soko zinjo poso nanga comme là William Manon na Strasbourg numéro 9 na kocha ko bomo na pe e bi na lobate et puis na pesi mbote na coach Jusino na Londres ye penda côté ba tampo soko za dada longola ngo coach Jusino soko benki ka ye atandu bani ba tampo e umela ya longola net numéro neza 44 74 24 02 54 37 wana coach Jusino zamba pambola na pesi mbote na ba frère na nyoso boyebinga ndeko picho coordonne États-Unis na mapambola na mosi na yo na pesi mbote na ba onyo boyebinga mina iko na Afrique du Sud na pesi mbote na N na Suisse boza ebele mwana tanga pema do boleke ebele vraiment zamba pambola bino nyoso na pesi pe mbote na Julia Yomoko Julia Kanengo vraiment zamba pambola vraiment kitoko makasi na pesi mbote pe na Jibe Lubangi depuis Suisse wana propriétaire ya chaîne na pesi pe mbote lisusu na le cameraman na biso Bob Sakadika vraiment zamba pambola makasi na ndeko pe tozakine awa ndeko Julia Kanengo vraiment bino nyoso na bina lingi bino fort pe na linga bino na sana bino penda dikera tuka tole pete yango isoko yoki zonga ngana ndaka na kubiso tena ndaka mutu nyosa mukili ase sentir ya za l'aise kochaka vya mutu kalite po ete mutu chaki soko moni asema kwa mabe éviter ye mukile za munene kumole kaka kote no mona ba foti boko tamura kona kifunda lokwa sana mapobele la moyo yoka ngine kifundo bombi na ndako botika ba jewa. Voilà, merci beaucoup. Merci à Bob Sakadika derrière la caméra. Merci à tout le monde. Merci à Bino Nyos, Tougoza et Bélé. De Koutani prochainement. Bye bye.